awe ya sikeye tobaki na bino ezoye siko ya yo mwana poto yo mwana Afrique yo mwana web to s'abonner bokoto ya sikeye Docteur Sadik Chomba bon s'abonner le s'abonner merci na ba oyo ba s'abonner s'abonner ah nkande to bina bino makambo bene bandi Quand tu as dit que tu as dit que tu as dit Docteur Chomba Sadik. Docteur Sadik Chomba lui-même a yé copié qui ça, qui n'est pas guéri. N'a dit le bicoté. Yo, venez recevoir la vie. Ah ouais, poison. Bacheli mutu poison. Mutaza kubela maladi mobo moni ya mulili bobenga numéro za sewa. Docteur Chomba azo sala makambo sadi azo sala makambo aminene yako na abonnez-vous massivement, passivement, non passivement. Yassivement. Vous abonnez-vous massivement na Docteur Sadik Chomba TV. Docteur Sadik Chomba TV télévision na makambo tala ya sika. Oye na makambo kitoko, bokutala ba théâtre kitoko. Bagaga kitoko tu bavangu déjà beaucoup seka c'est beaucoup monde. Ba humour, ba théâtre, ba émission, beaucoup mona kitoko. Yangonde eza dans tu veux quoi les affaires. Yo lingobela kaka kama yade ko pumuka wandeke. Yaka basi samo. Sadik Chomba yeye ajana sima prison natale o babenga kama kala. Vérité ye. Mutazana poison butinda ye. Mutabeli AVC thrombose. Comme benda liboku bo. Boyana ye awa. Bubenga la numéro 1 bubengi. Le sabonné. Bonjour, balandi na biso ya chaîne na biso Docteur Chomba Sadik na epiko kozala wana ebele ya kolanda biso en tout cas na sepelaka makasi ntango namonaka nde bosamonaka namonaka nde botalaka biso en tout cas esalaka biso vraiment esengo makasi kotala ndenge mutu oyo aza na souci ya vie na ye mutu aza na souci ya progrès na ye en tout cas koéchappe mission oyo te oyo tokutana na biso na nzela ya etandone ya mike na ndimi te koéchappe biso tozala wane toyebisaka bino toujours émission na biso oyo tolobelaka mingi sur la culture africaine tolobelaka mingi sur le pouvoir ya moto mwindu oyo ekoma lelo ignorance na biso bato oyo tovivaka na kati ya Afrique oyo ekoma ignorance parce que mondele yakomisa alakisa biso ke biso aye moto aleki biso yango wana toyaka mpona korevolte yo moto olandaka biso mpona korevolte yo vraiment so oza moto mwindu toyaka mpona korevolte yo ozwa courage ozwa makasi ocomprendre ke non oyo kaka oyo bateya biso balobela biso eza yango ti oyo biso tovivaka eza autre oyo eza réalité ya makambo oyo ezalaka yango wana omoni na bamituna na bapréoccupation na bino tokendaka kolukela bino moto oyo aza compétent moto aza qualifié mutu oyo akoki koyanola biso malamu mpenza na bamituna oyo biso toyelaka biso vraiment yango wana toza awa na kati ya plateau na biso na Docteur Chomba Sadiki. Docteur Chomba Sadiki, bonjour. Bonjour ndeko na ngai papa journaliste. Oui, Docteur Chomba Sadiki biso tokoki koyeba yo soko se présenter na bato oyo bakolanda biso na bémission oyo partout bazali oyo bakolanda biso soko se présenter Docteur Chomba aza nani asalaka nini pe azali wapi. Ok, ndeko na ngai ezali ngai ndeko na bino Docteur Sadik Chomba mwana kindu manyema shoka lungola mpeni kabaki. Nazali nsima ya prison Makala avenue Lukengo numéro 19. Na Goma nazali na terre-ministre Katindo. Soko bimia entre président Mosquée Katindo avao koma na terre-ministre tala yango na gauche okomona batima kashale ezali wana papakoli couleur ya orange bakomi dape gaz okokota wana na kati ya lupango okukuta biro na ngai ya Docteur Chomba Sadiki ezali wana ngai Docteur na bino nazali mwana kindu manyama shoka ilongola mpeni kabaki soki omoni place wana te zuwa numéro na ngai 09 92 68 75 23 na 082 416 3 416 nazali sima ya prison Makala avenue Lukengo numéro 19 nazali munganga ya Bokoko
Merci beaucoup. Nancy Boyoki, présentation, vous notez numéro à moi. Ils ont affiché na bande d'écran na bisoana, numéro na soki ozuamo, aux abalamoko na kacha cabinet ya Dr Chomba Sadiki. Numéro na ekangamakate et les gars 24 heures sur 24 heures. Yo muto zana préoccupation, vous en a problème au nomo na Dr Chomba, numéro na ils ont affiché na bande d'écran na biso. Ceux qui au l'unipe ko lukayo betika na chaîne na biso ya YouTube Dr Chomba et Dr Sadiki Chomba. Ce que beti Dr Chomba Sadiki Chomba na YouTube au comment na biso wana na ba émission na biso na makamuzi to lobela awa o tout asala o pazoli masala o tout asala au comment on a pas chaîne na biso ya YouTube. Merci beaucoup docteur. Toza awa merci d'abord pour la préoccupation pour la moi temps au PC biso ya bozala na yo na kati émission ya lelo. Docteur l'émission moko tosalaki na yo olobaki na biso ke ezalaka pe possibilité na motu asomba koni yango olobaki na biso te. Papa journaliste nasepelaka makasi ndenge bobenga ngai kotuna ngai mituna moto oyo ya kotuna mutuna mosala na ye il faut ayeba nalobaka na bino mokolo nyonso na biso bato ya mboka tozalaka na ezali moko ya chaque eloko komona na zamba soki okei otiki papa na yo na mboka eloko nyonso komona kuna na zamba il faut ya kotuna papa na yo nde akoloba wana ezali boye ezali boye etikali histoire lelo histoire wana nalobaka na bino mokolo nyonso mindele elingaka biso te mindele elingaka biso te ndeko na ngai balingaka kaka koboma bokoko na biso okolimbisa ngai nakei pembeni na mituna na yo na ngai nazali kaka na nzela oyo moto azolanda biso il faut alanda biso munele ayaki kosala maso koboma bokoko na biso ayela biso bitumba ayela biso toboma na ndeko na ngai baafrikain bolamuka émission oyo lelo toza na yango kombo na yango ezali baafrikain bolamuka bamindele balingaka biso te mundele susi na ye ndeko na ngai aye koboma bokoko na biso aye kokutana lisusu na baenemi na biso oyo balingaka kongo te apoboleli bango Jésus akufelaki biso mpo na biso oyo nde nzela bakozwela mbongo mon cher baafrikain bolamuka baafrikain bolamuka bakoko na biso liboso bazalaki soki bitumba eye bakofanda bakotelema bakobunda na bato ata bazala na ndenge nini bakobunda na nzoi bakobunda na nyoka bakobunda na makambo scorpio ekobunda mundele amoni puissance wana nyonso atindeli biso na biso kaka mpona mbongo atindi biblia na ye biblia ekoti na bapaster mokolo nyonso bazotia kaka botika bokoko lelo bitumba oyo bato tozoboma nano bato bakufi ndeko na ngai na afrike mpona kotika bokoko na biloko ekosumba biso kaka bokoko asiri ndio tatusaidia musiache asiri baafrikain bolamuke baafrikain musifate bitu ya maeglize iko bitu ya kumulongofya mwachilie mnaona mwangalie hivi uko na sakosi yako ya asiri acha uko na nyoka wako asiri acha nini takupigania vita sa vita na kuyaka eloko nini kubundana batu tobunda kabiso na nyoka tobunda kabiso na nzoi tobunda kana scorpio esi moto azosi toba scorpio elibwi moto akufi
lelo tozotika boye mboka ekokende soki tozotika bokoko mboka ekokende baafrikain bolamuka nayebi nazalaka na danger mundele akolinga ngai te baenemi na biso bapastere bakolinga ngai te bakobonga ngai ere nyonso natambolaka na liwa baafrikain bolamuka baafrikain bolamuka baafrikain bolamuka bamboka na biso ekokende soki botiki bokoko mutu na mutu azalaka na place na ye papa journaliste mutu na mutu azalaka na place na ye nzambe atiaki ye soki otiki bokoko na yo yeba mboka na yo ekokende mboka na yo ekokende papa journaliste lelo awa Kinshasa nde tosepeli tozali bien soki okende na este lelo okomona ndenge bato bazokufa butu moi eloko oyo eza nini atake ya mindele ezoatake biso nini ekobundela biso kaka eloko moko ekobundela biso kaka bokoko oyo azoyebisa yo moto oyo azoyoka yango tindela moninga na yo video oyo eloko ekobundela biso kaka bokoko sa bokoko ndeko na ngai okobunda ndenge nini mundele si asombi mutu nyonso na mbongo bosala boye mbongo ale bosala boye mbongo bokoko ekobundela biso bokoko ekobundela biso okomona kaka osi ole we mbongo ya bato boye okufi ese okobundela lisusu okobundisa mutu lisusu osi okufi nini ekobundela yo kaka bokoko nyoka mutu azokende koboma bato kai nyoka isu bokoloba nde na bokoko na bino nyoka wana ke wapi poison mutu akufi bakoko babundaka nzoi ebundaka eyokotaki awa ta mutu wana akufi nyo eswaki ye awa na litoi vraiment akufaki ozo eswaki ye na liso ezali arume munene nzoi arume munene ndeko na ngai arume munene bandeko baafrikain bolamuka aleluya ezobungisa bino aleluya ezobungisa bino mboka ekobanda kokendaka kaka malembe kotika bokoko bato bazokufa si oki bapastere bakei balobi de tokei mboka moko boye tobondela esili mais soki bango mpe bazosala yango te bime bosali yango mpe oui kasi banani bazodefendre biso nde tozodefendre omoni bitumba na biso ezalaka bitumba moko oyo okomona te estce yo so omoni ndokile mpe kobotama na yo ndoki amonanaka amonanaka te soki biso te bato oyo boyebi oyo nazo biso ya solo soki biso te bato basili bato bazosidana bato bazosinda na mboka na biso ekokende te mboka na biso ekokende te ata place moko ekokende te mais na bien bobanda nani bokanime bobimisa nano arme wana arme ezali ebele arme ezali ebele yoka est ce que oyebi mikolo oyo mwa mikolo oyo motu surtout congolais alingaka amona kimela nyonso kimona meso wana esali mpena eloko moko boye ke balie babimi na zamba balie bato bazoboma bato nde par exemple tozata na ka este kuna ke bobimisi ata balio bobimisi ata banzondongo loyi boye ezali ezosalema mpo yo comprendre yango est ce que oyebi bato nyonso awa na kisasa bayebaka te kongo ezala bito toyebi mpo toyoka boyokaka yango ezali moto nyonso te nde soki yo oyokaka yo po ozala journaliste moto mosusu okomona ye otuni ye awa lobi est ce que oyebi bitumba ezali awa na kongo ayebi te bitumba ezali wa est ce que masina ngai nauti masina kimi ezali nauti place tere kimi ezali akoyeba te mboka ezali makambo ebele mon cher bato tozobunda soki bozomona te tala ndeko na ngai toza bapolitisien te
Voilà, tu tozokota politike te émission na biso en tout cas bitumba ezali awa ezali ya mboka na biso kokende mboka ya baafricain ekende bino nzamba ci bino yoka nano nazoloba na yo omoni ndenge nazoloba na yo awa lelo nano ya liboso nano bapanzi biso totikali moke oyo bayebi bokoko nani bapanzi biso mindele botika biloko ya mabe wana eza biloko ya kindoki wana eza biloko ya boye wana eza biloko ya boye biloko ezokende moto abombaki moke ati abomeli mwana na ndelazia oyo te oyo nde mbongo oyo nde kokekela vi na mboka na biso yatolo papa soki ozala mayele oti soki ozangi mayele ozwi oke kopesa paster lelo oyo bamindele wana batindi bapaster bakomi ebele ote ya bato ya koloba batika biloko wana mosher mutu ifo komona nano mosika soki moto ozomona mosika te yeba ozokende flow koyeba mosika ezali komonaka mosika eza matata babali omoni biloko oyo tozokende lelo tozoloba bokoko elamuka bakoko balamuka bakoko ande bazobundela biso balakisa biso te balakisa biso peke bazobi eske ozomona babitumba mosusu ezoya kuna babe mayema ekangi bato oyokaka yango te ata na televizio mayema ekangi bato mayema ebengani bato te nakotaka ekolo te ekangi ekolo te babeti ekolo te bakimisi bango mayema azobunda na nzete akimisi moto aye na arme na nde plan azoloba na bino baafrikain totika bokoko na biso te gouvernement sunga bokoko zala nsima ya bokoko eglise ata moko ekolobela biso te na ekosala eloko moko te ata eglise moko te paster ata moko te ngai nde diacre ngai nde eloko moko bazosala te pare ya kozwa bongo kaka bazosambela nzambe asunga bato nini bato este bitumba ekota te nini ezala yesi na bazosambela balobaka wana batv oyokaka mote bazosambela na kongo nzambe etika kongo tutikona maboko na yo nde ezosila ezosila kasi ndenge bino mpe bozokunda malemi nde malemi solution eza te ya biso soki bokoko te bitumba yo eske journaliste soki bokoko te bitumba eza deja sikoyo yo boyebisa biso bitumba ezali na bokoko ezokanga papa kozali bamboka mosusu ozomona kuna bato baye na bato mabe baye na etangi bato te bokoko efrene mboka na biso ekokota te na ekokota te bokoko na bato bakufi sa bokoko ndeko na ngai rien merci docteur motuna tozongela motuna tokenda mwa oyo kofungoli oyo eza moins intéressant moke tokotama na lisolo yango na tokotama na lisolo yango na tokotama mwana na lisolo docteur nalingaki na tuna makambo otoloba awa est-ce que okondimake mondele aleki biso na puissance aleki biso te aleki nde biso mayele ya kopanza biso aleki biso puissance soki mondele azali kolika biso puissance ere oyo tosi tokufi biso nyonso mondele nde yoka nano papa omoni bondoki wana bolobaka bondoki esila bondoki ekosilaka te eloko ya nzambe oyo atiaki jamais moyen moto ochange ekosimba te est ce que ozokomprendre ndeko na ngai oyo nazoyebisa yo ya solo mondele aleki biso mayele mpo na nini azoutilize biso
na 100%, 85% bazali utilisé na mondele. Izaki ya pamba pete. Iba sizaka pamba ka ko na yeka mna ba ko tsuka pamba. Izaki pe fa simo ko zaki na sima. Ezala kidi. Aza pe na force ne moko pe boye ko ko na bango pe. Tele. Deke yo otika. Nzambe amona na kate. Nzambe amona na kamoto na motema ya mutu. Motema mo fala. Yoka ba malamu. Nazo yoka malamu. Nzambe amona na kate. Nzambe amona na motema ya mutu. Ndio lobi oyo biloko nazo sala eske eza malamu au eza malamu te. Est-ce que vous comprenez ngai? Mutu mundele ayake na mayele ya koloba na yo nzambe oyo amona na kate alobi na bango botika bokoko na bino. Nzambe oyo amona na kate alobi na bango botika bokoko na bino. Kwa mwana. Bobiso tozangi mayele ya koloba bato oyo bamonaki ye ndenge nini. Biso bakoko na biso batikelaki biso ya biso boye. Tosengi apesi biso. Tosengi apesi biso. Baye kokosa biso ya koloba omoni mutu moko stati oyo bozomona awa mutu oyo nde kombo na ye Jésus Christ. Akufelaki biso nyonso. Masumu nyonso azui. Po boto mokisa ye na motema na ye te bozo bokoko na bino nyonso boya na ngoa. Oyo mundele oyo nde ayele kosala biloko wana akufe. Oyo nde Nzambe etikali na memoire ya bato. Bati yango malebe. Babandi komona bato wana mosusu bazalaki na puissance. Bazwi bana na bango. Yo okomi boy. Zwa mbongo. Ozalaki na vie ya zamba, bazwi mwana na yo akomi na vie ya mboka mondele. Abandi ko nana ko malamu, abandi ko zala na vie ya malamu. Vraiment akomi bato yo so babandi ko banga ye. Aba balubile bino balubile. Oyo nde Nzambe azotia ye boy. Yo na ngai nalanda wana nakoma lokola ye. Nalanda wana nakoma lokola ye. Oyo mututu nalanda wana nakoma lokola ye. Bati bango na via malamu babandi kozwa bango bakela bango poto. Atili bato siko bimiko na poto yaka. Kende mboka na nota bato 3 mois 4 mois. OK kuna batu ya mboka nyonso babandi ko yako oti poto kule za ndegeri tala ba foto ya ngoyo ndege poto ezali totika biloko la biso oyo tona nawe bamundele bayebaki biloko oyo ekosila babandaki likambo na bango kala eza lelo te babandaki na yango kala ekosila malembe bokoko na bango. Soki esili bokoko na bango tokobanda kosala makambo bango ko. Puisque ndenge bazali na bokoko makasi boye tokosila biso mindele. Pona kozwa bango tobanda na bango malembe. Mundele abandi kokota malembe. Nzambe asali bango basilisi yango te. Baweleli kubundisa biso baweleli koyeba nini bampoze biso na ndambo oyo etikalaki lelo bato mosusu mosele azalaki boye moto ya Yesu atiki azongi akimi place ngomba na ye ezalaka koluka bokoko na ye po papa leki na ye akufi mama leki na ye akufi tata mwasi na ya kofe alobe te nazo manana ko eba ko ezali nini mundele Nzambe oyo apesaki biso bokoko alobe mwaya bokoko yo kosila oyebi bato mosusu ndeko na ngai bazali awa bayebi ata cadre moko ya bokoko te Liberté cadre.
koyeba na kubanda ndenge nini nasala ndenge nini nakwanda ndenge nini na bokoko na ngai koyeba bayebi yango te po mundele asali mabe mosusu basilisi kosilisa ekolo koikambo wana te mundele abali kobebisa mataka malamu nzambe alingaki biso na nini ndeko na ngai soki moto moko ayebi bokoko wana ekomi lokola bato 100 personnes nde bayebi na nde omonaka na bamaimai wana ndeko na ngai soki bakoti 20 bakobunda na 10,000 personnes bato 20 bakobunda na 2,000 personnes na bituma oyo ndenge ezokende bato ndenge bazokende kobundula bokoko na bango boye ndeko na ngai bato bakosela nazoyeba oyo makambo nazoloba na yo awa bato bakosila banani bakosila donc boko oyebuza so biso bato ekobundisa biso te bato oyo bazokobundisa biso bakosila mpona bokoko kotika bokoko te motuna moko na kuminga awa olobi bayaki na malembe balakisi yo bapesi yo mbongo bamemi yo na poto ntango ti bazodestabilize bokoko bazali wapi si bazali koloba na biloko tika biloko wana non tika biloko wana olobi be omoni bamaimai babundaka na nzoto te eza l'esprit oyo babundaka nango po 20 personnes oki bakebunda na 10,000 personnes te yomoko eza normal te déjà na kotala bomoto bo eza normal c'est que oza na eloko moko boye oyo ezobunda ye moto moko ta biso akomata 100 personnes ntango bamindele badoniata bazone rouge mpona kodestabilize biso mponi bakoko bomba bundaki te mondele aye basimbi boye bafrape te oyo te est-ce que yo te kasi bakoko wana bazaki kobeta mindele bazaki kobeta bamondele lokola milambo ya songe kimakina kasongolana abondi na mindele ekimi na histoire oyo olandaka makambo ya nyangwe na lobi na yo histoire na yo olandaka makambo ya nyangwe te na kati ya klase otangaki histoire ya nyangwe te olandaki te soki olandaki te kende otuna wi nyangwe histoire nini ya nyangwe lekaki milambo ya songe akimakina kasongolanga abundaki na bamindele abeti mindele bakufi bakimi ezwaki solution kasi koti soki bimaki solution te ndenge nini tozobima kimbambi soki bimaki solution te ndenge nini kimbango azali te lala soki bimaki solution te soki bimaki nazobisa yo na makambo oyo nazobisa yo soki bimaki solution te bato wana nazotangela bango soki bimaki na solution te ndenge nini bakonzi bazali tokotala makambo wana te tozonga na makambo tundaki ngai eloko sujet oyo bimisi oyo eza un peu important ya kosolola yango vraiment à la tête eloko nalobi na yo ndeko na ngai kotika bokoko te na kosengaka chaque jour nalobaka na gouvernement na biso etika bokoko te ekota na makambo ya bapasere wana te bapasere bazali nsima ya bandoki wana bazoyila biso puisque pasere nyonso atuna te yana kaka botika bokoko makambo ya kala wana botika yango ozali na nzete ekende obwaka yo obwaki nini kobundilaka yo epesa bango bolamu te olobi yango bien ke oui oza na biloko ya bokoko mozo avance ti biloko olingaka avance te koloba nini nano koavance par rapport omoni changement avance ya liboso yoka nano avancement ya motu ya liboso zala kimia ya mibale yoka nano ya mibale yamba bato zala na bato avancement ya misato zala na baana
ya mine ozala bibwele na yo ozokengela likambo ezali obeli bozwa kibwele wana boteka kende kuna bokondi wana bozwela kibwele nde basema ya mutu na nde kupatro ya mutu yo kanisi kozala patro ifo okende ka poto na nde bino bato bozoteka mboka nde bino wana bobalokaka ka bapasteur puisque pasteur nde kozala lelo coffre lobi okomi na mutuka okomi na ndako okomi omoni osuke bokoko na yo oyo nzambe apesaki yo otike ozomi boma mutuka wana kosele yo nde otikala nango mutuka ekufaka ozomi mutuka lelo ya $100,000 lobi esala accident esili lelo mosele bato ya mbongo bazali awa azali na gombe azofutela na gombe akufi bana bazangi ndenge ya kufutela na gombe bakomi kitoki mosi bakomi wapi wana za avancement wana za avancement bokoko epesaka yo kimia na okufi na kimia ekufi na yo ozali patron ndenge nini mabere na yo ezokende. Est-ce que vous avez pas? Vous avez dit bilanganayo et qui m'a boto de yabo. Vous avez pas? Ah, mutu nyonso oyo akoma kolandela eni. Donc est-ce que vous comprenez? Mutu talandaka eni. Mutu aye pasteur aye pana par exemple, pasteur aye pana yo ozalaki le logo te. A priori, le lobby ne va pas mourir. Le lobby, on change de vie. Ah, on change de parole. On change de vie. Yo kana. Parce que la capacité de moi, on peut ça vie. Azana à côté. Azana à côté. Ce qui à côté si yo na série ku ya kolobana yo zala pasteur. Ça va. Azana capacité de moi côté yo peut ça yo kende nano, et pas pasteur. Pasteur nzambe alakisi ngai mutuka na yo oyo ezotambola pesa ngai akoloba satan nde alobeli yo ezali nzambe ya likolo te. Est-ce que ozolanda ngai bo ye soki ozali na ventilateur na yo koloba mutuka te puisque ozali na yango te bakolobi na kati pasteur akomi ventilateur oyo nzambe alakisi ngai naya kozwa yango okozwa ventilateur wana opesi. Est-ce que nous comptons? Aujourd'hui, il faut ça validateur. Est-ce que vous avez dit? Yo ce que vous avez dit, il y a solo pendant passer à Kabelé, Motoka. Ok, il va passer le passer. Dans l'autre, il est là. Parce que vous avez un peu de Nzambe alakisi ngai mutuka na yo totambola pesa ngai kotake na bana pe kama akolo bana yo sata le robeli yo abomi yo bokoko oyo bozote bazote ya kabino botika bokoko gouvernement songa biso lobelaka batu ya koloba soki ozali na bokoko na yo bomba bokoko na yo kengela bokoko na yo kengela bokoko na yo pasera kopesa yo mbongo te mon cher na yo ndio uzopesa yo mbongo babongo oyo tokabolaka awa tozwi oyo azwi nde tozopesaka bango yo soki okei kala kosenga mbongo rien mokolo nini pasere munene akobimba kuna na ndako na ye na eglise na ye kotala yo na ndako yo ozala nango na mbongo okomona pasere tele aye kotala yo okolinga azonga maboko pamba te na ye moto aye kotala yo okomona yo soki omona aye kopesa yo eloko azali na intere moko boye ozotala ngai mpo oyoka ngai malamu yoka ngai malamu azali na intere moko boye nde ate kopesa papa zwa motuka na nsima ya ye kopesa yo mutuka oyebi mokolo wana akozwa kombele mituka
Oh, yébité. Ah, merci. Merci, papa. Gouvernement, ils sont pas bien, tout le monde côté. Parce que dans la cassure, le gouvernement a biso. Dans la cassure, le gouvernement a biso. Et sont biso. Beaucoup d'Africains et d'Amona et Merci beaucoup Nabi Kiboza on a ebele ko landa biso na chaîne na biso YouTube Docteur Sadiki Chomba. Boza on a ebele ko landa biso en tout cas na yebisa ka bino bien que tolobela toujours awa makambo ya mutu mwini. Tolobela toujours awa. Ici on parle pas de la politique, on parle pas de la musique. Tozolobela bokono ya nzoto pe ya mulimo pe ya makanisi. Ignorance mutu azana muza ya maladie. Oza ignorant, on éviter, oza malade. Docteur, on le met le corps, oza mutu mususu ayebi ata boko. Ayebi ata boko te, ayebi ata de passer la boko te. Ata iloko moko ya boko ayebi ya boko te, ya mutu azo vivre vie na ayebi nga départ motama, chazo ko la bongo. Papa na papa vanti atate ko moni nzete ko to sai la mo boy o moni nzete o basala ka mo pona bo ayebi ni ko mo se mutolo ko kwa bo ko vaincre les dazo na moto ala ayebi bo ko te asala maso ayeba boko asala maso ayeba boko po bokoko ezali na intérêt munene ezokengela yo o nzambe na biso apesa ke biso so ba su kinze bi tokinga nzambe to komona ka yeli sute mais to mesala les yo kana no papa mabe na yo otunaka olingaka na lobela yote nzambe asi ati biso na nzambe wana apesa ke biso chaque moto na ndenge na ye nzambe nde apesa ke bakoko na biso nzambe to komona yeli sute lelo to yoka ya koloba na babindele azala kosola na Moïse nako ndima makambo na bango kuna ngai na ndima makambo ya zako kosola na bakoko na biso puisque reste na moni ndenge zo tale osengi ye apesi yo na bokoko biso bato ya bokoko tosengaka na apesi yo nzambe apesi yo afuwa apesa mwana na ngai wana nakuboya te ya koloba asololaki nakokola bango kuna te puisque aza koko na ngai te lelo koloba Moïse aza koko na ngai lelo koloba Jésus azalaki koko na ngai est-ce que koloba bazala koko na ngai ngai nazala bakoko na ngai oyo nzambe ya likolo asololaki na bango na balakisi ngai ya koloba soki osali boye okosola na nzambe nzambe akondimela yo okomona ka ye lisusu te na bakoko na biso nzambe azali koyebisa apisaki biso ta ya koloba bokosalaka boye apesi nyama na nzambe alobi na bino bokosengaka ngai boye apesi bafumi bino bokosengaka ngai boye apesi bandeke bino bokosengaka ngai boye akozongaka lisusu te ndio moni alobaka na yo nami ndele bamonaka nzambe te na biso tomonaka nzambe lisusu te asi asali na nde omoni nazolelela na gouvernement na biso esunga bato ya koloba botika bokoko te puisque bango soki gouvernement na biso baafricain elobi kaka botika bokoko te monsere moto botika bokoko soki tozokontinua kaka makambo ya bato ya bapastere oyo puisque bapastere bakomi bato ya mindele botika biloko eta église moko monsere ekofanda ya koloba botika bozala na bokoko na bino te ezali te bango baza kaka bobengana biloko wana bokomi na koko na bino mosusu Jésus baafricain tozokufa baafricain toza na bitumba nano na biso batindeli biso baenemi bokende kusala boye tozobiboma bazoyeba te bazoboma bafamile na bango yo pasteur ozali na mbongo ebele ere mosusu famille na yo nyonso eliaka mbongo wana te
batika kaka na kombe koloba pasteur moninga na koko na kaya na pasteur eter mkozali mukolo nzambe akozwa yo kokufa famille na yo kotika kaka pasteur eter puissance na bino ekotika lepa ya nani puissance ya bakoko na yo zobota puisque na bapasteur bazobota kati bazana ba bango boko ne bapasteur lelo akufi akotika mwana na ye pasteur ere mususu mwana wana yo akufi mwa oyo mwa mususu wana na ye akufi famille etikali famille etikali ekotikala na nani bozote ya kabiso totika bokoko bokoko na biso ezokende na mindele ozomona moto azwi bokoko na ye ayekoyela yo pasteur par rapport ote ayezwa biloko na yo zonga na yo bomba yo okeyeda yango kaka okeye koteka lisusu na mindele bapesi yo $1 million bapesi yo $100,000 ekosila pasteur bokoko wana ekei yo otikali na $100,000 lobi okufi pasteur est-ce okomona nzambe bato ebele babandi koloba o bokoko na biso pasteur nde atumbaki pasteur nde azwaki asini est-ce pasteur okomona nzambe pasteur okomona nzambe vraiment okomona nzambe bokoko wana moto apesaki bakoko na bino ezali nzambe kolanda mateya na yo ndenge torespectaka yo topesi yo biloko na biso yo ozwi yango oke koteka papa kozali bastati mosusu awa na bandako elobaka stati elobi olobi stati elobi te makambo wana te kokende te oyo stati wana soki oteki epai ya mondele $1 million bapesi yo nayebi te nalobela yo nini est-ce que mutu tokobalusa ye kombo lisusu ya mutu soki mutu okobalisa ye tokobalusa ye soki aza na ezaleli mabe ezaka mutu oya stati soki ezoloba tobalusa ezali stati lisusu te stati ezoloba bwana ye ya kalenga azalaki na stati mukwange nyonso ayebi likambo o makambo nga nalobaka na bino nalobaka ezali histoire oyo moto nyonso ayebi papa ya depuis azali papa ya banglof oyo akuti kokufa sikasika oyo na Kisangani azalaki na stati soki likambo ezali stati eleri mokolo makambo eyaki mwana na ye abukani makolo stati eleli maya miso ezolela stati mokolo papa ya ye akufaki esote ekei kokwea na nzete ti lelo nzete wana ezali esote na ndako ekei kokwea na epasuli nzete ekei ti lelo bato balobaka nde wana na nzete wana nzete elobeliba mosere yo ozali na ville moya yo koyeba makambo ezali te susi ya mondele aza bezwe asilisa biloko nyonso wana ekende susi ya mondele aza bezwe biloko wana ekende na musée na bango stati ezoloba
kwa bino pora bino boke de komona yango miliare na miliare ya bongo awa na Afrika wapi mise ezali bozomona te. Est-ce que gouvernement na biso ya baafricain mise ya mindele ya bakokota kuna miliare bokoko na biso mundele aza na stati wana te. Bato bakengelaka basati wana ezali babengaka bango basava. Kozali basati mosusu na poto mon cher mutu muindo kaka ndefu akengela yango mutu mundele te. Ndefu akengela yango na mise mutu azokengela biloko wana ezali mutu muindo puisque puissance ya mundele akokoma wana te. Batie kaka musati wana atobokaka makasi yo nde kengelaka yango na bazofuta ye cher. Mpona nini akoloba bakoyokela ye ata alobi français bakoyokela ye mpo azali poso mwi poso oyo toza nango eza poso ya riche. Mundele asika kutu wana esaki ebandi kotomboka nezali na mboka na bango biloko tozoluka nde yango wana force wana moboko tusala biso tokokokunda te bakoko baosala ezali nde ezobima koma lelo makambo oyo nazoloba na yo koma lelo omoni bino bajournaliste efo koma yango oyo okomona kaka boye nzinzi ya yawa ba okufi arme ya butu arme ya butu okoyeba moto asali wana te mon cher soki ennemi ayeli biso bakongolais ennemi ayeli biso bakongolais ennemi ayeli biso bakongolais na mboka na biso ndeko na ngai tika moto abimisaka makambo nyonso te yeba courage napesi yo kaka soki oyebi moto azali na bokoko zwa yango kotika bokoko te baafricain botika bokoko te moto na moto akengela bokoko na ye puisque makambo tozokende na yango ezali mabe toza sire na gouvernement na biso ezosunga biso tokokontinue kaka. Merci docteur. nalobi boye baarme nyonso tu wana basalaka yango kwani bayebaki mundela oya mpona wekobundisa mundela yaki akanisaki akoyela mabombe na ye ezali arme boko paraître déformi asi mutu akufi nzinzi abeti wa po okufi bayebasi bango bayebaka ke mundela koya kobundisa bango nzambe bango bayebaki te nzambe nde ayebaki bosalaka boye mpo kala baennemi na bino bakoyela na bino nde oyokaka ezalaka bahistoire esi etikala histoire babeti mosusu bombe awa bu oyoki kaka mai esila te se bizati ezaliti bombe soki ekweya awa bato nyonso bakufi kozali bamboka mosusu ndeko na ngai bombe ekwei eloko moko ezali te bombe eloko mondele akimaka ezali bombe kaka kozali bamboka mosusu awa na Congo babeti bombe bui rien etikaki bato 5 na 5 wana bazali kaka ezali histoire if tokotika kolobela bato na biso te na etikali histoire borecherche wana ifo kaka tosalaka maso ifo tozwaka yango kaka mais c'est possible biloko ifo bosala wana po boconvaincre génération ya lelo toconvaincre ndenge nini na yango ezosalema omoni biloko wana papa journaliste koconvaincre moto lelo oyo nani soki natamboli bulongo awa na ville bato nyonso
Donc, ma télévision, non, c'est ah. Et ça peut être. Ah. Na lobeli yo kindoke sali. Ipa ya bakoko. Na ye baka bitumba ezali bakoko bakobunda kakaka. Na bazo bunda. Arme ya mutulu luana, ça veut dire ezali. Arme ya bakoko. Oyo batikaki. Nzizi pa. Ok, okufi. Eza bonzambe de zakindoki. Hein? Eza bonzambe de zakindoki. Ile moto atia kinda yo aussi omoni ndoki depuis ko tamana ye. Nzambe pa mwana peut-être. Ah, otolo baba ngolo so bazaba madame. Oh baba so bazaba ndoki. Ndoki tomona Parce que là, yo voilà. Ça là on a tout tombe. Mwana za ndoki. Asala kanene. Abo makabati. Qu'est-ce que tu tout le monde devait la mwana za ndoki. Kwa zo Na ngabele na yeba ya ba bolungu na banki ndoki. C'est kwa zo bo mabati. Zo bo mabatu. C'est bozobi azam nzambe bo makabati te. Nzambe bo makabati te. So nzambe abo makabatu na ya ko la punition. Nzambe. Et quand il a donc abo makabatu pour la punition. On a muté mo mabi. Na tuni yo na lobi nzambe amona naka. Ndoki amona naka. Amona na pato mona amona azan ndoki. Mwana o azan ndoki do azan ndoki. Nzambe wa. Nzambe. Eza problème te? Yesu mwana muta mwana azan nzambe. Ndoki ma mwana azan ndoki. Ndoki. Si nzambe kasi aleka kaka boye. Nzambe ele musuka kwela yo mutu aliboma awa. Ayeli yo mutu aliboma, aye asengi yo mai papa pesa mai. Papa oh ndenge nini mutu salite boya kusenga mai. Azali nzambe. Aye kusenga mai papa. Est-ce que ça m'a fait? Na kindoki. Ndoki wana koya asengi yo mai. Na oyebi ye kazando kite. Mon pépé, toujours il y aura mon pépé. Est-ce que tout le monde a regardé? Toujours il y aura mon pépé. Allez qui? Bon, je me suis dit dans le one. Ah, bon. Merci. Ah, papa journaliste. Zambe a mon la gâté. Ndoki a mon la gâté. Mon pépé c'est pas ma gâté. Donc tout le monde n'arrive pas. Hein? Moi azan ndoki. To momoni déjà. Mon sous beaucoup c'est la caille. Bon sous. Hein? Bosusu bolba awa yo kana bo ba bosusu bazana badoki ba bosusu bazana badoki ya solo pizza ah ya solo ya solo wana azali ne ba doki sariya ke lobo azali na bosusu bolobaka azali doki na azali doki te mwana le mingi abe mwana oyo aleka mingi akoza ba doki te comportement ba doki mwana na mati mwana a changer aza suninga azali ko me poli akona makambo ko boye bolani na butu buya na muki ya wana mboka na bino yo soni ezala ah moto yo merci beaucoup merci en tout cas merci yo voilà ça que tu m'as dit avant la série d'aller ouais na ouais voilà d'aller bois yo eza lobeli voilà c'est ça que politique c'est bon ça combien d'autres ngala merci beaucoup merci en tout cas na bala na biso. Il y a une émission vraiment africain téléma. Africain téléma, africain zoma casse, africain zoma bokoko na yo. Uyo muto bungisa ki bokoko na yo, zongela bokoko na yo, yo muto zaki ignorant. Maté ya docteur Sadiki yangoana, azo insister mon cher ami, azo bete la mo c'était to zongela bokoko, to sa la bokoko parce que ya muto ko protéger étando na biso, ya muto ko protéger mboka na biso, ya muto ko protéger territoire na yo, yo ko protéger village, yo ko protéger pays na yo. Bien aimé si le toza menacé c'est parce que to sondoli bukoko na biso. Pourquoi pas mboka na chaka défense la menace. Ba o ba ko ya poto, ba boto la ka Congo, gauche ba boto la ka Congo, droite pour na nini. C'est parce que to bosani originalité na biso ya wana moni. To se retrouver sur système na mabele ya Afrique. Merci beaucoup bozana mebele en tout cas na bo s'abonner massivement à la chaîne na bino. Docteur Sadiki Chomba, vous abonnez massivement en tout cas Tozawana
bémission na biso oyo ezawana mon cher vous allez édifier na bémission vous allez édifier na ba prédication ya to ba mo to ko be mata pour prédication au docteur Sadik ya lobela kabiso o apesa kabiso en tout cas ezalaka vraiment motu ya makasi na oyo landa kabiso o za na volonté ya ko landa biso s'abonner massivement na chaîne na biso à chaque moment tala ba vidéo na biso tala biso penda tina suka mon frère soko clique automé na vidéo ne ko kata te yoka comprendre auto YouTube ba yoka peut comprendre auto zolo ba on vous a jamais déçu peut ko édifier yo en tout cas na émission ma clair qu'on vous a jamais déçu merci beaucoup pour ceux qui ont belé pour la biso vous vendez penda pour la biso vous s'abonner massivement vous s'abonner te na chaîne na biso bota la biso en tout cas beaucoup ça jamais déçu beaucoup ça toujours édifié na ba mater na biso docteur Chomba Sadiki émission na biso et comme na suka mo ko à la fin pour te clôturer émission na bato balandi biso moi makamona biso yo na koloba boye papa journaliste gouvernement et Afrique etika bisoté il faut le barrage biso banani biso tolingi bokoko bino bamina bokoko elle pesa biso courage bokoko na biso ezonga puisque papa na biso nyonso azali leta papa na biso nyonso azali leta bakoko na biso bakufaki na mabele pona mabele na biso bakoko na biso bakufaki bakufi penza koko na biso akufi pona mabele oyo ndenge nini biso tokozanga kokufa na mabele oyo soki lelo tozobe tokimaka se mabele oyo tokokende wapi ngai na kimi yo kimi mototere ya kimi est-ce que mabele kotikana bato mosusu bakozwa mabele boyo kokende wapi ata ozali français lelo change nationalité d'origine na yo ozali congolais ndeko na ngai ata ochange okei Angleterre okomi Angleterre okozala mabele kuna te fiere ozali na yango ozali mabele na yo mabele na biso oyo ezali na makambo ebele ya biso baafricain surtout biso bacongolais soki histoire ya bakoko na biso batikalaki koko na biso ezali omoni ngomba wana ezali cocotel omoni ngomba wana ti ngomba wana ezali cocotel omoni mai wana ezali parti ya cocotel ezalaki bitumba bazobunda baganye bitumba wana atikali na mabele wana akoganye na nini azoganye na nzete na puissance ya nzete na puissance ya biblia te ezali koko na biso ata moko azalaki kobunda na biblia te tokende malembe papa biblia ezali nzete nde mundele asalaki yango azulisi papier bimi ekomi nzete nga nalobi te ezalaka nde boye est-ce que lokuta soki nateyaka bino ya koloba biblia nyonso ezali nzete wi eza ya solo nzete na biso nde ebimaka na partout na monde nzete surtout nzete ya Congo surtout nzete ya Congo ezali nzete moko ezali na puissance makasi lelo oyo bazali bakisi mosusu oyo na bimaka awa na kei kindu ifo nazwa nzete wana kindu yo bangai ndeko na ngai est-ce que nzete wana azali awa te azali mabele na ngai Congo ezali Congo munene motu na motu azaka na parti na ye Congo ezali Congo ya biso na kati ya Congo nzeto ya motu ezali nyonso nzoto ya motu kozali loboko kozali zolo ezali ndenge mabele ezali
kozali lokolo mosala lokolo oyo asalaka maboko akosala yango te. Est-ce que lokota mosala zolo asalaka ezali litoi te. Mosala monoko esalaka ezali mutu te. Na mosala maboko oyo misapi oyo esalaka ezali misapi ya bakolonde kosala wana te. Ndio moni na bakara ya mokolo nyonso ndeko na ngai miracle oyo bolukaka ezalaka bolukaka yango wapi? Na kati ya nzoto na yo moko na ozali na miracle oyo Nzambe atiyaki yo. Oyo kaka ya beglise kaka nde bolukaka nde bomonaka vrai miracle nde yango wana. Oyo Nzambe atiyaki yo akozongisaka yango lisusu te. Akutiyaka yango yango lisusu te. Mabele ya Congolais ezali biso ba Congolais. Merci. Na kati ya biso ba Congolais tozali mutu na mabele na ye na bokoko na ye na nzete oyo kokotele po nakende kusonye batu na nzete wana ezosimba. Ndio mona kayele ndoso ngali o na kindu kozwa banzete na ke place kindu kozwa banzete na mutu mukongo akokenda kaka baba kongo akende kozwa banzete na ye kuna Mungala akokende kuna Mungala jamais akende na bakongo abana kolera bakoko na ye wana na mama ya akokende na maini. Mutu na mutu akali na mabele o bakoko na ye batikaki. Soki mabele na yo ekomi menase okolela nde na bakoko na ye. Soki kusunga nani akusunga yo okoya kobenga mungwade aye kusunga yo atala na kindoki tokendaka kaka boy Atana na kindoki oyo biso tokendaka kaka boy tosungana kaka boy tokende kusunga mwambe te azana makambo te. Est-ce que nous avons un malamu? Oh, la kindoki biso tokendaka tosungalaka kaka ndenge tosalaka. Oyo akosunga oyo akosunga oyo. Moto Nord Kivu akobenga moto Sud Kivu abebi yakosunga ngai bitumba na bitumba moko awa. Akokende kobenga boereta obidi boya okote oyo musunga ngai nazana atake tena. Akokende kobenga moto ya kindu aye kusunga ye. Ayende abengi ye. Nande kindoki biso omoni lelo kindoki eye makasi na kokosa yote eye na puissance moko awa ndeko na ngai okoyoka. Eye na puissance makasi moya ndeko bimisela yo sekra wana ezalite. Merci. Ezalite ndeko na ngai na kokosa yote okomona. Merci beaucoup, merci en tout cas. Merci Nabala Nabiso, Yacha Nabiso, Docteur Sadiki Chomba. Merci pour tout Bolanda Kabiso. En tout cas, nous avons s'abonner massivement. Vous s'abonner à la chaîne Nabino, vous n'allez jamais de signes. Merci beaucoup. Nous avons surtout disponible à Bata, nous avons pas la biso. Merci pour nous s'abonner déjà. Merci Nababo Nabiso. En tout cas, nous avons fiers Nabino vraiment. Nous avons fait la mingi tant au monde à bonne bota la camde Bolanda Kabiso dans l'émission. En tout cas, ça va rester un peu ça n'a pas cassé pour avancer. Il faut continuer les sous. Comme on est dit toujours, qu'on ne change jamais l'équipe qui gagne. On ne change pas une équipe qui gagne parce que je n'ai jamais changé l'équipe qui gagne. Merci beaucoup Nabino surtout ma compagne Rana. Merci Nalo Chris. Merci vraiment, merci à Docteur Chomba, l'émission de M. Kominasuka. Merci. Bye.